Te papa na nga te, mama ya biso moto atekaka bijou. Mama nde atekaka bijou, souvent bazalaka echantillon ya bijou soki otie na mesa bameki epa na yo na zolo bameki na bato meki na lino. Obi Mimi s'il te plaît, Mimi s'il te plaît. Mimi s'il te plaît. Osambelaka na ye? Aza sœur oyo nazo ko encadrer pe na ba prière mama faut opesa motu temps. Yo moko nde ozwi okomi ko encadrer pa bongwama te. Aza deja asambelaka nazo ko encadrer pe na ba prière yango nalingaki akoma pe na ndako ba conseil na yo ekosala pe azala bien. Mabe eza te lokola eloko oyo motema na yo moko elingi. Ngai nakotelemela yango na likambo nini? Na pasi na bisengo yo moko kovivre yango. Si ya parler, il faut parler. Il a parlé quoi? Maman kasi yo kanga mwana ok. Nyonso ozo tala Mabi liboma na yo ozala na ye. Ko négliger te tantine. Est-ce que tu as vraiment bien réfléchi? Yo ozala mwasi ya Nzambe. Oui, na réfléchi. Je suis vraiment que tu as bien réfléchi hein? Oui. Oyebi ke bino bana basi mosusu bomiyokela nzoto na bino mawa te. Mobali lokola Nzau. Hmm? Atelemisi yo na nzela alobi no tantine s'il te plaît excuse nasepeli na yo ozala mwasi na nga boye. Mimi pesa nzela minu na Osalani mpe valeur. ba projet d'avenir. Ozwa yango ya likolo na ya se pesa yango valeur. Mobali aboyi. Ese bande bosi bokutana pesa ata 10 dollars. Mimi! Ya likolo na ya se pesa yango. Olakisa ba suki no esi. Ozanga même 1000 francs ya kokanga suki na kambela. Eza nini na yo? Eza nini na yo? Ande on a mwasi mama olinga problème mama Mama. na ye te. Encore basali na nzambe nde baza na posa nzoto likolo na nzambe yo oza mwasi ba Mimi. Oza moko kanga suki yelaka ye kasi mbongo ta bino basakisaka bila botuli elakisa kobanda oyiba mbongo mpo pesa ye botombola ministère bakotala esika botie église yango omela pulukanti azwami nga nakoyela yo te la trouble eza de la nga nakoyela nga boye te. Est-ce que nga na gagné am na église? Nga na ya? Ye na église moko akopointe. Église na ya. Mimi okosama Osa nzoto nde moto etindi oluka Tango mwasi. omoni moto Osala oyo semblant mopaya. jeûne et prière, méditation matinale, méditation soir, otali bobi nga likolo na ngo énergie mati. Eloko nini omelela énergie? Omelela énergie po. Omelela énergie mati po. Posa nzoto moto ekangi kangi olobi te na nzambe ya boye. Nzau. Kamate mwasi na yo. Yo sosola luka nga tosolola. Makambo Makambo osolola na ye. Okotonga ndeko na yo. Mimi, Mimi mwasi azalaka boye te. Bafilo bango otya kabelo. Okoko okoko kanga posa nzoto. Olingo okosa na oyo surtout yo mono na okuta posa nzoto makasi. L'apparence a été toujours trompeuse, mais Dieu n'a jamais été trompé à cause de l'apparence. Mimi yo omelaka diamba. Nzambe mpenza mimi omelaka diamba. Mama nsima na mopaya. Posa Tika ya nzoto nani? etindi yo olinga ya 1-0 Mimi, 1-0. 1-0. Match à retour. Match à retour ezali 1-0. Wana olingi osala nini? Oflate mama kena mbongo. Tia suki ya maboko. Soki akotikela nga kopesa maboko na to akopesa nga moko. Oyeba babokilo kotie maboko. Atindela Eyelakisaki wa moto pasi. Oyo bakisa biso Ntango nazalaki elenge. Nana ota babokilo na nga. Moni mama na bango c'est Poche pour atela ezalaka bijou na te. kambela. Opusana ye te. Na poche eza kosala te ntango ndoto bakokila to babalaki ngai te. Lidola lotie mwa mokilo 19500 po ekiti na balongoli kaka 500. Yo so opesanga nini yo? À part maloba mabe ya kokatela mangala so opesanga nini? Mama merci. Mimi te. Mimi te. Bino bango moko ba age no bozwi na mbeli okati na Mimi te. ndoto sama. Nayebi so mimi te. Yaya kende na yo. Obeke ya de la paix na komo Kanga noko Neti kanga. ma Georgette, ma Georgette obengo. Oh ya de la paix boni yo za ya na ye. Nga lokola na pota avant. Nakoma mokolo Est-ce que yo Ma Georgette ye ntango babotaki ye, ye déjà bakataka ye nzoloko ya xa na litama. Nga nazalaka na nzoloko wana. Yo kutu nao bazolinga ata mibali. Lokola nabota avant, nakoma zoba, naboti nzau na 15 ans. Mobali te, nde obali na yo sikoyo, okei okozwa mobali te. Kende kotika mwasi. Mimi. Mimi aza bongo bouge. Yo na mutu no fena ocomprendre te na se ozoyoka te. Bana explique ndeni. Mimi oyo nzau nazaka mokolo, zaka na respect ko Mimi. Soko ye fini akobala te, akobota te. Ye aza na ndako, avanda te, kozela mwasi. Je ne sais pas, na nayokaki Arline nayebisaki nga okoya, bozalaka na ye, bosololaka. Oza pasteur? Papa, naza évangéliste. Ah, oza évangéliste, donc veut dire osambelaka Nzambe. Nasepeli, nasepeli mpenza. Nayebi ke avec toi, ensemble na Arline, je crois bokozala bien. Loko oza mosali na Nzambe, olie otelemaka na balabala, eza mpenza kitoko mingi te. Moi, j'ai mes frères, mes amis, papa Didier Maneno na mwasi na ye Bijou, baza na fondation Maneno, esokipaka na baveuve, na baenfant de la rue, na baenfant désœuvré, na ba fille mère. Donc fondation wana Maneno eza na Bumbu, Ngiringiri, ebumbu, Selembau, Makala, ti bakote wana tout esokipaka mpona bango. Moi, je pense que soki botelema mingimingi na balabala, moninga akoki koya, akomona bino, ekosala mpenza malamu mingi te, voire même pour ton honneur, hein, eza exaucé. Baza te, babimaki, babimaki. Princesse. Léa. Oui, Serge. Bonjour. Bonjour. D'accord. Papa. Voilà, Arline ayaki na mobali na ye awa. Nalingaki yo mpo ozala, parce que nauti obengi exaucé, bayebisinga bobimaki. Wa mobali yango? Mobali. Oyo nzoto mike oyo? Oui. Oyo eza lokola bato balie biloko na sani, mwa biloko ya Babiloko bapesa bango bamieti wana. Yango wana eyaki ekolokota. Mwa Justin wana baneti. Ebele ya nzoto oyo, tala ngai nano, tala ngai nano, ebele ya nzoto oyo oza nango, ata mama naza na nzoto te, ayaka nde monene te, aliaka aza na bato na kati ya libumu. Papa, ebele ya nzoto oyo oza nango, ozala mwasi kitoko, eloko ezanga ko te, opokola mafuta na nzoto mpo misala lokola baprincesse te, bamisala eloko motindo oyo. Yokanga monoko oyo, eloko nini oyebi biso? Serge, oza papa, me biloko boye kotoleka yango te. Oyo eloko nini yo amemeli biso na ndako? Kotya libabe na kati ya ndako boye, nini ni yango? Soki Eloko nyonso obengelanga. Soki intéressé yo te, bima. Natindaki mpo présente. Kota na chambre na yo, s'il te plaît. Ata eloko moti, papa, yo monaki famille mosusu akota te. Kaka suka kaka lelo otyaka makono awa te, onga mona onotemaka na porte wana na yo mpe mobali babala mwana. Tata, yo osalaka nani wapi yango? Aza pasteur. Escroc pamboy. Lakisa biso CV na yo. Yo. Mais oui, aza na raison, alakisa eloko CV na ye ya église nini? Exaucé. Exaucé. Je vais te frapper, non. Ndenge mabete baza bana na biso, faut toluka bonheur na bango. Garçon escroc. Ta ndenge manete, ta manete, ta ndenge babete biso na sa manete. Moto ayebi Nzambe. Église yango soki eza bato. Moto natuni église yango esalaka baplein. Moto atanga avenir. Tika balogique yango, bazoli yango banda likolo balogique yango, mobali bazoli yango, mwasi mosusu balogique nde mobali olovanda libala yo moko ti baye kozwanga bacenga awa likola nyanyanyanya moninga tanga na ye ka na kale Serge na baza mwasi mosusu akotali bana te, panga eloko ya boye kango na osi bambata zengi ta molai ndikwa tata na ye. S'il te plaît, tu peux sortir. Pardon. Kasi po intéressé yo te. Tu peux quoi? Tu peux sortir. Mpona kende wapi? Kasi mpo makambo intéressé yo te. Bobengai nga mpona nini? Ngai bobengelaki nga nini? Kasi leka, kota na chambre. Nakoleka te, eza ndako na nga na ofanda. Ya limboko wana tia losambi. Zoba. Allez, allez, quitte ici. Botala garçon bien, oza mpe moyibi. Papa, c'est moi le tuteur. Il y a Arline. Pambo eloko zoba. Moi, je vous Ela accepte. nzoto boye oza na mobali okozwela biso ata ministre te. Moi, je vous accepte. Ata député te. Si c'est possible. Ata tata bino mpe akotaka na akotika na mama Yaka, zoba. je suis là. Hein? Tu as mon approbation. To ba pasteur abo omona bo trois personnes église. Akoya azoteya abimisi misisa nyonso ya nzoto azogarde trois personnes mabonga 50 50 50 misato neti 150 150 mpe akoliela awa fongoleli Allez, o fiancé okomi na midi fufu omona yanga aza mokolo ya jeune te Leya. naloba mabe te ezaka Leya, mwana Leya. aza mpe ka mwana na nga Leya. atikala makele Serge naloba susu te bolobaka makambo na bino kasi Papa, oza déjà na Viens quand tu veux. Hein? C'est ma maison, viens quand tu veux. Encadre ta femme et jusqu'à ce que Nzamba Osunga Bino, Bobala na bien, ça va? Amen. Merci beaucoup. Ok, na bino. Akende ye moko ene mwana wapi. Allez, accompagne-les. Accompagne wapi ye moko. Accompagnez-les. Lobi oya lisusu. Courage, Yaya. Soka kuna, soka kuna. Tabi soka kuna. Songa kuna. Allons, allons. Nayebisa bino ndeko na ngai nayebi te so ya libabe na famille te namoni amaki mutela biso libabe yaya tovandaka boye po ali biso mobali moko boye baveste elembalemba nzoto elembalemba so mpe paster mosali na Nzambe. Ye mobali oyo malonga ya moni mpenza amemela bato eyaka paster wana nayebi te soki mpe paster, soki mpe berger, soki mpe nani, soki mpe apôtre nani, yango nayebi te. Nga kuna nazalaki te ere naosonga kaka mama biso abombelanga likambo te, abandi obetelanga yo rate awa ti ndeko na yo wana na nani Arline ayeli biso mobali na ye soi disant o fiancé na ye ali eyaya na préféré mille fois mosala tosalaka ke mobali wana yo na oloba so mpe paster, so mpe diacre, so mpe nani, yango naoyeba te. Mama abi baveste elemba lemba, soki omoni kosepele te makolo comme tazwa vaccin te. Oyebi ke ndeko nanga mpenza na libabe, bafi mosusu babotama na libabe na moni. Abi okozala kitoko mozano na chance aza kilo amonene likolo kilo ozwi mpenza. Tala mama biso ya botola nyonso tu, mama biso deuxième bureau makoma lokwa première bureau. Donc ye kutu nde aza na ndako aza papa kipa te. Bango naona okende liwaba. Na préféré vie mille fois yaya kana vie tobwakayebisa yo azwaka barelation ti partout na bapoto baya. Paul Mwamba osati otali mobali okumisi Nzambe. Paul Mwamba vie na ngaka na Paris wana vie na ngai ya Paul Mwamba, ya Paul Mwamba nakwayaka mpo na yo nazoyebisa yo nobie ntango atielinga mbatina nayebisa wana obelango bantili. Baleki, baleki na ngai. Baleki na ngai onango. Tina. Aleki yokomozo basi. Non. Ah, docteur. Ah, voilà. Baleki nayebi so mango eleka ndako makambo eleka ndako bino bolobela. Baleki bino bofandi be mambo eleka na ndako te. Ofélicita nga nayela bino barelation malonga. Tina oyo mwana nga oyo bakamara na ye kose tracase na yo te. Wana yango otina. Ayebi aya na raison na mobali na ye Moninga nde eza wana navanda ya yango napesi mpe numéro ya Paul Mwamba avi na biso na style ya biso ya mbongo. Paul Mwamba mwana elaka. Oui, olia na nsima na nga na na barelation makasi makasi. Na bayebisi nga momo benga silo bebe Shiko Maneka Chateau. Bebe Shiko Maneka Chateau rouge wana mpe vie na nga apesi nga relation ami na nga moko na poto wana mpe kaka vie na nga. Mais Arline nayebi te, Arline nayebi te kilo mama bango elate na toto kwa saki ya mama abetelanga lisolo ke Noko oncle likambo nyongo kuna lingana nanga boye te. Oyo. Shampoing. Champagne. Wana mwasi oncle osombi te lote molo osima mokumba lokokena zala Arline ayeli bango kuna mobali soki ya pasteur soki diacre soki Voilà Arline. Arline kolikokino. Ayi bato azwaka te azwaka te mobali yango ko mama alobi soki omoni ye kutu alembalemba baveste elembawazi bachemise elembalemba obetenga lisolo abitela mwana Arline ayebi ata komizwa valeur te mobali ya malonga amoni oyela bato nde yeyo mobali azanga sans bana Serge yo na exaucé o Arline wana mwana papa te ata trait ya papa kuna eza te obasabasaba arata arata bato bavandi tovanda nyonso soki olingi okende ke na nzela ngwana eglise yango nakoprata na brana asaini te mpo na net na façon ndenge oui nalingaka basi baleki biso seria baleki biso seria mobana na bandumba mingi nayebisi na ngai koko nayebisi na ngai ata motu te mai nabatela énergie na ngai obeteli sokwani omonake motu papa leki na ngai te importanka na libala na ngai lelo nayebisa bino kaka bozwa mibali ya bion makambo nyonso eleka bion bozalaka bion lelo omoni sécurité ya rdc bato basimbi yango bafanda ya kaboye mona mo bafandi kaboye balati bati mais sécurité ya rdc bango bato basimbi yango ata nde boza boye bozala bino à l'aise po sécurité na bino bato basimbi yango bazaka nzinga nzinga bango mpe biso relation nayebi bino relation nayebi bino relation Banda. Yo telema. Ye te pardon, akufa. Non non, oteka, yo bateka kote. Yo combien? Yo combien? Bon, nakela swana bato ya sécurité so bapermettre mpo bato asimbi sécurité ya mboka bango balobaka bakombo na bango te bango balobaka bango te nakela swana bango en coulisse so po basepeli na ye nga mona natika natika nga mokolo nakufa te mwana ngai akufa moto akokundaka ye wana keye nzambe lola moto akokundaka ye etikali boye nzambe na matali awa nani akosunga ye nani akosunga nzambe na ngai epasi yesu ebalaki ndenge nini joyeko sili jésus kristu nazareti ozalaki mabe nzambe lola nzambe lola ozalaki mama ozolela obiki na telema ebanda kala na omono ndongo olela mama nzambe moto apermetaki yaya oyokaka te soki ezalaki yaya ayokelaki yo nde alinga se retrouve lelo na sa mabele te mama sikoyo yaya ndenge akei yo mpe sikoyo okoma otia su basusi yo mpo okende ngai natikala nga moko okotikala te nakokufa te soki wana ezozonga ezokende ezozonga nzambe apesaka makasi apesaka makasi oasu na ntango olela te nde eza bofo obima okendaka koluka nayebi yo ozala femme forte n'est-ce pas alors sikoyo soki ozofanda bozolelaka basusi mpe ezoya ba avc mpe okoli déjà mama mama kosi mwasi ya papa kaiso ya france ye moto alobi ya kotinda na miclaire ngonga otindela nga mwa eloko mpona azongela mokala boyo ozela mama rose atindela mbongo esiko nayebisa ye ndenge ozolela lelo ozokontrole ka osala matanga kolela su te mama Eh, mama ifo tozongela koteka na biso nde tomesana mama kolela te mama okoma nyonso mpo na ngai mama so oza te naozala naozala reste na vie mama Merci. Natiki pasi nde nazoyoka mwana na mokolo pale nakufa te mama. Libo eza mabe ezwi kaka ye nde nakokufa na pasi. Nzambe moko ayebi ye lokwa akanisaki akomi lapin, mato ezala milai, yango moni ememi ye boye. Oh, soki asalela ye mato lokola lapin te, eza lokola ata motu bonde lapin eza mabe. Mama, telefone leki na ngai omoni. Esimbi telefone na nga ndeni bango oyebaka banimero na nga barelation. Pwani yaya nga okosala eloko wana te. Bando bando okola nga na natikala oso babuzo bapampambana te. Elambani wana ya pembe wana omoni bapembola ata mokolo wana obima na camarade mo boye wana na lipapa na yo mpo na église bareprésente biso ngai na paster Nzau na liboso mpo nazala mwa présentable mpo e taka ye ya princesse okenda sango fimo bacamarade okutu balinga basala mabe mpo anini kitoko eleki yo siko ngai yaya na yo princesse. Bo mobali nasombelako bilamba te. Mikolo naza na mbongo te, princesse. Mikolo aza mbongo te. Nga boutique te kofiema kokile oyo bazwaka te, ozwaka te ya makasi ya makasi ya makasi. E napesa o robe nanga mpo panza yango nga noto atai moko exauce. Ilunga. Eza kaka mbandisi wangu yaya na leki na mwasi. Oyo na leki likolo ya na leki na ndeni. Ilunga nino naofina na telefone nanga na chambre kamu. Mwa mwasi avandi ya mokolo avandi a mpenza esenga na ete atai moko. Jamais bokozala tai moko. Osenganga robe ke opesanga robe no ya pembe wana bapresente nanga na église, nalata yango taka yo princesse. Bacamarade no balingaka baokela ko jaloux mpo oza kitoko. Talaka ngai ya princesse, napesa ye robe. Apesi yo robe. Bapresente. Yo mwana mwasi age oyo, yo mwana mwasi age oyo ya age ono okomi ta 45, tokomi komitika be lokola mwana mwasi akufeli mobali, akangama na suki moko, aza mposa kotia kabelo te mpo aza na susi ya mobali. Bafio balingaka princesse te, nanga toza ndenge. Tika hypocrisie mama, tika hypocrisie. So oza na elamba baprésente mpo mobali te, zipa dra lokola Jésus Christ to ankota na sitiko ntina mobali yango nini. Mama. Bafi bango oluka Bafi kozwa azwaka siko yo mobali yango olandela kini apesako eloko te. Mobali apesa yo eloko te, asalela yo eloko. Soni na yo te yaya. Mama, osenga bilamba ezala su te. Ezala lisu te. Mama, osenga bilamba ezala su te, tika otangisela mai miso lokola mwana. Bilamba ekita nango ekoma ba 30 na 25 dollars, mpasi osomba ngo. Po afunta yango, olingo afunte elamba ya princesse, omona ye princesse na biso te, nda change bakabelo. Mama, kosenga biso te, toboyi na biso, tolingi na biso te, tolingi na biso te mama, tolingi na biso. Tozala bandeko te, tozalaka bandeko bikota tata, toyebanaka mpe te. Fo tosala adn mpo toyebaki toza bandeko. Bafi bakoma na kozwa mama, so omonike mbala na ocorrespondre na yo te, lukani mobali mosusu ala peso mwa akabelo closure omitika na coiffure mwa lokwa mobali mwasi akufeli mobali aza poso ata coiffure ta bachenete ya boye mpenza, ata yo moko bachenete ya boye, bachenete ya boye, bachenete nzuluka boye. Ko moto azala normal, fali yaka yaka na yeyenga, yaka na yaka boye, yaka outi wapi? Oyenga yo obima kolaka te. Soki olingi obima, oloba nangi ke mama ye nazobima, nayebi ke eyenga abimi na ye, naza na susi na yo te. Toza biso na yo, nakotina nani, nakolobela nani? Ngai nakomi ekwe mbusulu. Nga nayebisi yo awa, nabi nake kotika nini na job www job, eza ww, eza nini, eza plateforme. Plateforme job, oke kotika nano biloko na www job plateforme. Sikoyo ngai otikeli ngai eloko nini? Loba na ngai eloko ngai naza nango na ndako na kolia eza te. Kuna eza nini? So osali demande d'emploi na yo, obeti www job, ozwi otya yango na kati kuna, nde motu azoluka moto ya mosala akokɔta kuna, ale bokutani, bosololi, eza bongo. Ngai oke kotika. Nakotika demande d'emploi na ngai. Nakei soki totika biloko na jase neke na te, biloko na jase te. Bon, kenda nanu epai ya na tala eloko eza te, tala eloko eza te. Yobi ngai naliaka formole te, nazobanga kolia formole mpo ezomema bato na morgue. Kolia trop de formole, ça mène le corps de la mort. Nalingi naliaka babio, babio mpo epesaka ngai bafer oni. Soki ozala na fer atola te, elamba ezala sifone, ekozwa kari pase. Kende epai ya yano atindele mbongo. Bo babiloko tolia, bakwisi banini wana? Wana eza bamorgue. Bonga ali yango ndenge nakenda morgue? Ozovima wana ndenge ozovima te, libumu eza nini? Formole yo kasi moto akozala na libumu yeyenga, libumu ekangama makasi boye, yo mponaka ngo ezala libumu normal. Soki ozalaka mwana moke nde babi kibeka te. Eza. Formol moto ezovimisaka yo ozokanisa ozolia malonga. Kende pa Serge. Formol bamboma moto so akufi. Kasi te kende pa kende pa Serge. Kende pa Serge. Loba na ye eh, mama eza na eloko te. Leya plus. Leya leya kosala eloko. Non, kiate ba ba ba. Eyenga te ba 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 te. Ni sikoyo nokeka sikoyo ata yo moko. Bongo nakolia nini ndenge na zabu ndenge na bani awa ndenge na bani boye. Nalia jelo. Nalia jelo. Ebi oyo nyonso kaka ye moko ya Serge mpenza. Mpo so abengi Tina Mwanza. Tina Mwanza aza na agence à partir ya Londres. Agence na ye eya kotika provision ti na kati ya ndako. Bana voiture na bango wana eza dispo. Benga ye kaka kuna partir ya Londres otindi mbongo biso provision ye ah mais ye so provision s'il faut tokende kuna. Sikoyo osila ba mama Tina. Babenga Tina Mwamba. Po tolia. Awa biloko eza te kaka po Tina tinde na Tina eza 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 compagnie eza ba biloko na bango. Kotinga na tini yo eyenga lombelaka boye. Nazobetelaka ye makolo. Yo yo omimonaka te ta mapapu ajolo lokola avion elingi emata bongo ezosala manœuvre na aéroport. Boniko. Kota. Kota. Kota, kota. Bonjour. Afanda wapi? Ata likolo ata na se. Ya Serge aza te? Aza te. Bongo moto mosusu aza te, ozaka yo moko? Aza te. Bongo moto mosusu aza te? Moto aza te, kanga moko. Po mama moto atinda ye nga na ye ozwa mbongo ya provision epai ya Eza te. Serge. Olobi aza te to mbongo eza te? Serge aza te, mbongo mpe eza te, provision mpe eza te. Ah. Na bien, topotana po ani biso na bino. Yo ebatiki nga azala ndeko ya Serge. Yango omona ata moto mosusu akosala mabe na vie nga naza wana moyen moyen na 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 na, na sotraskate na makambo yango eza pe te. Oh, yo yebi nde batongaka o. Simba na boza na ye awa Sephora. Aya kosisa loposo kuna makasi. Sikoyo ozobisa ngai mpo ani? Bongo na kobombela likambo. Bo sikoyo kasi ndenge olobi. Ngai nasepela yango makasi. Atonga ngai aloba nini? Mwasi mabe, obota bana bilongi mabe. Alobaka kaka ebele. Toute ma vérité, c'est pas zone. Alobaka ebele, ebele, ebele. Eh maman Léa. Yo ovandi na libala na yo ovandi kitoko mais Sephora Sephora kaka nkombo na yo Sephora azotambola na nkombo na yo lokola bakristo bakosala soki atelemi okondima yango yo olobi soki ye Sephora atelemi mais aye atongi ye pa mama sikoyo nga moko naza wana nazoyoka nandima te kwani Léa papa ya na nga alinga kwa Serge t'aime mais mutu azosala ke même mama ayina yo eza Sephora Sephora mwasi mabe. Esili kende. Ekoki. Okende. Kende na esili te solobi. Oh, mais na okende nini na biso makambo oyo basalaka. Basala nini? Bonsoir, salut Kenga. Yaka na pardon. S'il te plaît, yaka na. Problème? Te yaka na. Problème te. Eyenga. Provision na opesi okende na. Ena problème te. Mais ayaki epai l'autre ayaki papa epai ya Serge. Bon, yebisa siko makambo nyonso sefaka totoka na epai epela. Zengi songi songi ya mobali. Sikoyo yo mama, ndenge yo oza boye. Hein, Sephora. Yo pene oke kuna epai ya epela, oke kotonga nga likambo nini. Epela osanga nini? Mpo na benga ye na bokeli, oza benga ye na epela. Epela osanga nini? Okanga nzoto na yo, ozolia lokola ozotya na kindoki, aloloka ebeta masolo na yo kuna, oke vandela kokolaka. Na mwana bilaka nga basimba yanga te yoki. Otonga yo kende otonga epai pe, taki zenga libumu monene oyo, na mutu monene na mabunyo, ta ndenge abimi. Auti oloba makambo nyonso kenda koloba kuna. Mama, zwa temps na yo, hein, lokola osongi sante, oyo ata mwa nzoto, hein, esala otu mpe mwa lailai. Olia place ovandela kombo nango otonga nga, nga na temps mpo na yo te. Ma sœur Léa, ata mokolo moko te, Ata minute te, ata seconde te, nakoki ko se permettre na longwa ya na ndako naketi epa eh, ma bokilo na biso epela Bokilo na yo ya nga mama te. epela mpo nakende kotonga yo donc eza genre na nga te ere olobi na ye ifaki atelema bandela na misu na nga na yo na ye Nga nazwaka na yo ndeko na epela nga. na ndeko no te toya mboka mboka tokuti na sa drapeau na biso eza serge moto asangisi biso do na ndeko neti kolota ata na nde oteke nga toza bandeko wambando kotikala septa. Mama aza? Aza te, adeplasaki. So yango yo otikali mosala misala okomba? Osanga bamisala te, ma mpo ozalaki te na manda déplace na aide yo mpe. Nga alobi oaide nga te. Oyoki bino bafi ya Kin, bosila soni, bosila mpenza soni, bozwa mpenza soni, bobwaka. Obike boreflete baimage ya bamama ya bino te. Bamama kala, ntango ya Pongo Love na mbilia ya bele wana, bakokanga liputa liputa mazili mazili. Jamais komona mwana mwasi akepa mobali osala mosala na abali ye te. Nga na mobali na nga ti Montana Kinunu mpenza, nakolongola makolo na nga inde inde, naketi mpe babelle famille na nga nosa me nosa te mpo na opeye motu makasi obala nga te. Neti ye nzo aoreflete image ya mobali obala ne mwasi te. E obalanga. Ah, nde bayebisi yo mwa mibali ya mokolo ozwa mbongo, monguna no ya liboso eza yo. Linga mobali azala deja na mbongo na ye. Nga nde nabe na bede na kozwa nango so mobali teke mama ya tokwana tomongo cameli na po. Mama, oyo olinga ye nzambe mpona nini? Nalingaki mpona mbongo te. Nzambe apambola biso. Nga mobali no na ntango ya pasi po lobi lia boseka bozala gogo. Olingaka nini? Kolinga mobali te ke o aza na bomengo, abanda komona oyo biloko pamba. Moni ya nzambe, boza mobali ya projet, tosomba lutu, tosomba mbeli, tosomba te. Mimi, opesi ye toli te. Naza koyoka na mosika oza koloba na ye, olobi bino bana basi ya Kinshasa botula. Oye kosala nini? Asali yo nini? Ye aza koprépare étape na ye ya fiançaille. Fiançaille ezali mwasi akoyeba baboki bapa babokilo na ye. Aza kosala mosala, toza koyeba loboko nini ye asalelaka mosala. Mimi, yo soki na kosala te stage ya libala epa motu moko, otangaka nkombo ya mibali, otanga oyo, otanga oyo, otanga oyo. Mama na nga na mobali mo boye toumela ne 10 ans. Oyebi etaka nde oya awa oya libandi, tovandi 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 tovandi, mokolo azwi mbongo, monguna ne nga. Siko nabali lelo na change structure. So mibali bakanisi bakogobe nga, nga nde nakogobe mibali. Omoni, nakozwa mobali fo azalaka na mbongo na ye, azala na makambo nde nyonso. Nga naolinga na mobali teke ndeti ye olinga ya nzango osala. Mobali oyo kokuti na mbongo, noyebi esika azwi yango. Ata ya kisi. Oyebi eloko ye asala. Mama sandola nga, oyebi mibala banganga oyo nga nalinga na ye na mbongo kola. Nga naliaka mbongo no na doute. Nazalaka mikolo mosusu nazwi, mikolo mosusu naboyaka. Nateka yango régulièrement te. Nzambe osunga biso. Sala kolanda ye te. Ata ti oloba na nga, nayebi kena na confiance na Nzambe biso. Yo, oyebi bandeko ya basi soki basi batuli bakomaka zuwa. Bandeko na mama mibali bazwa basi te, bamona bazwa babala. Nga nazwi so mamu naboti Mimi. Mimi banda na bota ye, namoni na mobali ya sire te, kaka change couleur. Lelo aye na mobali ya bleu, lobi aye na ya mauve, lobi aye na ya vert. Aza na vie ya mbelekete jazz. Azwa na ngai waso koko na ngai, koko na ngai waso ndenge atutisa mibali mitu eti akoti mabele, mibali mpenza balobi topemi. Bonjour. Bonjour. Boni. Mama. Sepola, sepola. Yo oyaka te moko moko osimbi kitunga ote mama nayeli yo biloko lia, oyaka te na eloko te. Soki mama abe te, mama na Lisone na London nde nakoloba eloko nini? Yo oyaka kaka mama likambo. Mama abe ayaka, abengaka na telefone mama abe, mama na Lisone abengaka mama epela, comment va la santé, ça va bien epe, comment va la maison. Yo oyaka kaka mama moye te. Nga nazalaka moto attention, nazala na tension yango na mba. Ndenge oyaka boye, olikaka ngai natika yo okufa, ngai nalela yo to ngai nakufa yo olela ngai? Mama. Fana kasi, fana nana, fana, fana pena, fana te. Nalingi nalobaka ya hoteli. Te, fana. Moto atelemaka na likambo likolo, likambo ekitaka te. Likambo ebongi otia na se. Mpo evanda soki oti likolo likolo ekoya kobima likolo likolo, bato bakoyoka bien te. Loba nayo. Mama eh. Ata mama abe toloba mama na lison. Eh, mama abe mama ayebiki nazalaka mwasi malamu eh. Mama, mabe nini nasalaki? Naye kopesa rapport ya ndenge nini tokofanda na ndako. Eh. Mama. Esasi boye. Mama, eyenga ye kuna ayebisi Leya ngai nayaka kotongi awa, ngai nayaka kofinga ye na bana na ye, ngai nalobaki ya ye bolamba te, alobi makambo ebele ebele, nalobi kutu aza moyibi na bana nemi, alobi akokaki koloba. Eyenga. Eh, mama. Eyenga azalaka songisongi te. Mama. Ngai nayebi eyenga azala kolobaloba, mais songisongi akenda kotonga yo, akoki kokenda kotonga te mpo yo boko ozoka ndenge azokela. Mama, oyebi ye malamu te. Soki olingi oyeba mpe songisongi eyenga, benga ye Jean Willi Mota, mobali ya mbebe rose, mobali mpenza ya mbebe rose, Jean Willi Mota na Dublin, aoyebi soki ye ton fils eyenga. Sephora. Mama. Mpona mbebo na ye ya rose wana nde akoloba verité. Makambo na bino, bokotisa mwana na ngai te. Mama. Eh? Lea tompoki et puis eyenga yango akendeki te, azali sur place. Ka na koti, Lea abandi koattaquer nga, nga na ye vers eyenga, engamba moko abimi. Mama, teya ye ko. Te mosala ozopesa ngai, eyenga, ngai nayebi eyenga na makambo wana te. Eyenga akoki kobima, abima tetre na yo na eloko nini? Yo olobi makambo ekoyebisa ngai oyo ezala mpasi ezosala yo te. Omoni nga, mama, nga alingaka na kimia. Nga mpe nalingaka. Ata bayaya na nga tokola na bango. Na wasaleli mpo na Baya na nga tokola na bango, batati lusi, baya dede systeme mathieu 77 dadi eso. Senga bakopesa yo. Bayebi nde nazalaka, bayebi nde. Nayebi te eloko nini na pasi ozoyoka. Ngai nalobeli yo te mpo yo okoki koloba te. Eyenga, eyenga moni, eyenga ninga. Mama, nakosi ngai nayebi ye te. Eyenga na ngai mobimba ndenge aza wana. Makambo oyo toloba epa Leya, akokoloba te. Makambo ninga alobi. Bo yo okende kotia songisongi mpo na ye. Ngai nde kotia songisongi. Yo te moto oke kotia songisongi pa ye. Nga na kotia songisongi to ye nde aza baopianga komia komia nga na kosala songisongi nga yo tinenga. Est-ce songisongi ebongaka na mobali? Mobali abongaka na songisongi te. Songisongi ebongi na mwasi. Alors otinenga. Alosangisa ngai, okende kotia songisongi bakopeta kuna babuki ata lilo mosusu ezali. Okende koluka likabo na ndako ya yaya na yo, okokende kosangisa te, opanza yo ozopanza libota ya bato. Ngai nake kuna ke mama provision, ngai ko mama nalibi loba loba te, keba na biso yo ndenge wana. Ozokebisa mwasi ya yaya no. Te, ngai loba loba te. Yo ozokebisa ye. Azali na baproblème te, keba. Yo bakomi deuxième fois oyeba mosusu mosusu bana ngai na mbongo nongo nayebi mbongo yango te. Ya moto apesanga mbongo, yo odebisanga mbongo. Nalingi na baproblème ya mama mbongo te, nalingi na mpe baproblème ya mama kisongisongi te, eza genre na nga te. Keba, nayebi biso yo déjà. Mama ye, mama, limbisanga mpona motuna, azalaka normal mpona omona. Ah, boliko aza normal te. Ngai Normal ani te, na normal etani alongwa kuna, normal etani devant le charge patata na to ya mama na yo. Nayebi si yo zone motumbolaka siko omona nga alongwa. Yo mosa yaya na ozolo. Ta barobe ekita tia ozoya mpe eyenga azoloba kuna, olobi nini? Oti songisongi ko. Oza nde nini? Oza eloko te. Leya aleki yo na kitoko, Leya aleki yo na kitoko, aleki yo na kitoko wana. Osibi olakisa oyo eza mabele, ezalaki oza poussière. Yala lakisa mabele. Mabele kitoko eza, mabele kitoko eza kitoko te, nazala komana po Ozala mbiti. Okozonga na mabele, me koloba teke kitoko eza. Ozala mwindo, ozala nani, sukasuka na sa mabele. Likambo te, me nzambe asala mpenza lebele neti nga boye naza kitoko. Yo soki ozala mabe lokola mabele, loba yo moko. Nga mpe nalingi ndenge wana te, nalingi yango te. Oyeki libala, oyeki kolobisa ngai boye. Ye mabele, tala mabele yango oyo, mabele nde yango, yango batongela mpe ya tomba ye wasu mabele nini oloba nanga kitoko ya mabele, kitoko ya mabele te, kitoko eza boye. Le aleki yo na kitoko koyo otyanga baproma papa moto mamu na yango te. Nga aza moto ya monene, sikre tension eza pembeni na nga, kolinga ta mosuku mosusu nasala acc soki nini babalobaloba wana komerdanga te. Oyoki? Mama, semeki yanga azala normal te. Wana nde eloko nazoboya. Ngai moto nabota ye aza normal, namemi ye zemi na ngai naboti ye, aza normal te. Na eloko nini? Yo nde oza normal te te, yo mpe oza normal te. Kolinga mobali eleki yo mingi, nde okomi komona komake na basemeki, omake na ngai ndenge bomeseli komake ngai. Bomake ngai, make ngai kasi te, make ngai. Namoni yango sikoyo, nayebi, namoni pene ete naza su na sase te. Ngai nde mama kota longola tia mama papa mbala. Bana na kwa mike mike baexauce baolobela ye, baprincesse baolobela kuna, alobaka te. Ebo ande siko alinga ye oloba ngai akende otonga ye. Sia. Mama oyoki bana claire, mama batianga misapi kaka. Yango Eh. Yango yo botie biso. Tia na yo, tia na yo, tia ekota na liso, tia. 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 Eh, okenda malamu. Mais Mwana- oya te makambo mosusu soki eyeli yo. Mwana na exauce apesa lingala. Ye ye ozala mwana na exauce. Eyenga. Papa, ngai nabota yo mpo nalobaka mikolo nyonso te. Osi okomi grand garçon. Omoni mobali lokola yo boye. Soki natali mbula nabotaka yo, nakanisa anniversaire euti olekana. Ezali yo te. Nem telati ngai. Maître Lou wetu. Maître Champions League. Alati Taille olympique. Alatisi yo mpo okomi mokolo. Ezalaka judoka équipe nationale. Okoli papa, lokola okoli zwa responsabilité obanda kobokola mama na yo mpo kala te nazokufa. Oki Okufa nini? Nakufa te bongo ya kovandela oyo natalaka yo kaka bongo yo osaka makambo mabe eyelaka ngai ezongelaka ngai eh? Mpo na nini? Mpo na nini yaya? Mpo na Bakabaka te. nini? Fo otyaka potopoto, ezala ye, ezala ye Sephora, ezala ye kuna, bango baye bakabaka te. Mais Bango etali yo, makasi. etali yo, yo opesaka bango eloko. Ando tia bango kaka na constitution. Beste, eleki osama te. Esali. Mobali mabo makasi boye, beste. Fongwama, ozala mokongo. Eh, nga navandaka na mibali, otali mobali okumisi Nzambe, Fabrice Mola. Mais naexplikaki oyo batana nga non? Batani depuis Oyebi nayebi ke nde okoka naza boye bana naozela pasi. biloko eya na mai. Biloko ni Oui, ozalaka natali biloko. kabangu mama na Joliana otindelanga biloko. Eh. Ti ekóma wana na moment oyo nga mona ogalere makasi, princesse. Depuis nayeba o ozalaka 100 biloko dollars eza na napesaka. mai bo 100 dollar ezali so mbongo na kisaso. Ekoma makasi. So change encore tie bamega esili na 100 dollar nyonso napesaki esili na mega, princesse. Mega jour moko te, ya chaque jour na badepense ke osombelanga boye, sombelanga, sombelanga elo namela, sombelanga boye. Bosiko nde naza boye nana eloko te. Poso nake na otikala eloko te. Po 100 dollar osisi ngo na mega. Oui. Sikoyo olati makasi boye na ideni. Oh, mais mpo naza présentable na biso soni te. Eka wana. Pourquoi bapardonne? Siko oyebi lelo te. Ngai yebi 100 dollar napesaki yo wana okosalela 30, otikali na 70, 20 dollar otie basile, okangisi mèche, 50 dollar ogarde. Yo moko ndo oyebi ke naza bandeko bakochoke yo te, osalaka soni. Bandeko oza problème te, ntango yo omona basoki nga yo oexplike bango no mama eza koye. Tozonga mo biso na wenze te. Ateninga bon qualité. Bolingaka tololi français. Toza mpe na cour te. Oyo nani? Bonjour, maman. Bonjour, yo nani? Na baveste bolobaki epesela mwasi dot. Ntango soki kopesa oyeba nde. Musicien na ngai, mobali na ngai. De best. Oui. Omoni nani? De best. Bof de best, bonjour, ne exaucé ayebisa Ah, yo. best mbala. Oleki na mama na biso oyebi. Ah, merci mama, namoni Ofanda kalelo. bien. Merci mama. Sosiyaka nani? Moko na bana. Bongo esili na transport pêche. Bongo esili na taxi. Osalaka. Mama, na taxi tofuti nyonso. Ozomona sipolo bambata oyo. Ndaya. Padebe. Yadebe, yadebe. Oui, maman. Excusez papa. Maman. Naza mwa problème moko moke, afali nabenga na mama Domitine Makenza nde fali tobenga. Kasi lobaka mama. Bato osomba ba mégabyte banini ata ya un mois. Eh, opesi biso ata mwa 50 soki ezali mponga na tiaka ya un mois mbala mo Mama, 50. forfait, mama, Nyonso na bacamarade na badomitine Makenza, bamama Bisi Mondele. Oui, Mpo naza maman. na ndako na profite nasoka na Asalaka connexion. bacamarade bazalaka ebele, yango moi nasalaka un mois. Maman, eh, heureusement nabimi. Ata 30 soki oza na Ata 25 kaka. Porte-monnaie na ngai ya moke. Maman, porte-monnaie na ngai ya moke oyo natiaka mbongo, natiki yango na se, donc Na se oyo. Non, chauffeur ya taxi oyo toyaki no nazwaki. Yo sikoyo eza ni malete tosaka bakaye. Non, oyo eza saka natiaka bamanete. Manete eza lelo na bamemela. Non. Tellement n'importe quoi. Nalobi te. Opesa ata numéro. Yo olingo manke mama. Est-ce que ozotala bien? The best, c'est the best. Telema. En plus mama oloba na ye orépondre ye. Mama oloba na ye orépondre. Tala biloko ya carré carré oloba bato. Shibetanga monoko. 100 dollar napesaki wana. Opesaki 100 dollar te, kokosa te, ale bima. Opesa yango ezali yango bo ezali ya mama. Bima. Papa. Mama oloba na ye. Oyebi nga te, nakozibona bambata omona kende obanda na botama alinga basi na vie na mama yango asi azobetanga te sima. Omitandi tatouage comme si nzoto obaka ye dese okomi komi. Bima. Et puis lolene bato mikusi na lolene tani azotya mapeka lokola moto azobeta kikea. Bima, bima na bombelo, bima. Kende na te. Kende bazobela na okende. Bima. Bima.